Amen. Amen. Veuillez vous asseoir. Bokoki kofanda. Ma sœur Esther, c'est vous? Merci. Votre enfant était malade. Moi, non, Abelaki. Loba na yo moko baba. Lelo na lobaki na loba témoignage te. Ezalaki ndenge nini? Comment c'était? Ezalaki mwana na ngai na kendai musala. Na sima. Na sima amataki na brique na mur amataki na mur sikoyo amataki azwa chaussette nae ndako momanda kotonga pembeni na biso sikola ramati azwi chaussette apesa ki mukongo yepa yebaki tazo linga kene kokene kokota na ndako njoka nde mur ezalaki na sima bataki na ba colonne bien te ale ekwelela ki e la recuele la qui est bamir nyon sote za la ki likolo na ye ya za la ki na se ya babrique bon nanga ya belelika ka ya marian ya mariane azo belela ya mariane na bimina ndako akangi ka manase manasa zo ko sukolo bate mariane alongoli babrique wana ba bloc ya minene la alongoli yango azwi manase akoti si na kata ndako la akoti manase na kata ndako ku photo ya passer baruti za la kana amir na biso Manasa belelika ka pasteur Baruti biki sangai. Pasteur Baruti pasi nazoko kate pasteur Baruti. Oh docteur Jésus Kita. Marianne azui Manasse a prié pour naye. Marianne azui Manasse a tiena mukonga kene na hôpital. Na poko na nazali koya nazole ranzelo hôpital na mona bango ba etalé ye. Donc azo bouger te kote naye ona sote bukanaki. Ngana ye bona lebi oh bozo sala nini hôpital babite bazo répondre ngaite mama na nga zolela nabi nini bazo répondre ngaite nabi oh bozo répondre ngaite nini na simi mana se fièvre te azolela babite futa mbongo hôpital na futu mbongo hôpital do infirmière nabi bozo ngana nda to zo ngana nda ku nabi na to bondela to bondele nabi bo expliquer ngai nini babi mana se tala ba bloc onion so ekolela ki Là to ye boye na vandi manasa bi mama benga pasera bonde la pona nga na zo kapasi na lobi to zo benga to bengi pasera bampwena ayaki na butwa na nda ka bonde li pona ye la ka bonde li pona ye li kawa ne ka zali ko gonfler na ndi ko le na chambre manasa bi singa mama ko le la tete za na nzambi aza ko gonfler ko to deja basse bukana ki to e bakite ke zali basse alobi mama ko le la tete nzamba ko sala akobiki sangai Na lobi mama garder secret le quoi papa ça na voyage ko yebi ça été a ko sala musala bien té na bi na zo garder secret ta benga na butu na ko yebi ça bi promettre na bi na promettre na promettre OK na ko yebi ça papa té papa na ba on peut na voyage so tout na biso za bien to za bien je rendez deux jours wana mana c'est grave to zo ko ko sala nini to bi to ko sala nini ba lobi non to ke na sens des handicapés là to ke ikuna Batali manase papa ba examiner to sel be examen balobi manase abukani na tuni docteur abukani bassin na bi docteur pesa nga solution mwana na nga abukani bassin na ko sala nini docteur alobi na ngai mwana ko sala autre mesalité bisika abukani mwana ba ko che estimer mesalité somaka ba pampers chaka mwana na mbetu azaka na position droit ala la kakaka Bongo ti mukolo muku ekozonga na bi oh docteur mwana na ngazali ko sufui zola solution abi solution ya te madame nandi ko na kata bureau na bi madame courage akoka kaka bien na bi mina kati ya hôpital na tike manase na mutuka manase bi docteur maman docteur alobi nini na bi eloko te abi oh loba ozolela nini abi mama tika kolela seigneur akobiki sangai Nabi na kolela te na kolela te. Donc zo sala nga ka souci. Zo nabi na kolela te mena zo lela kaka na zo mami zo kitangai. Ezalaki la kabukana ke zalaki mercredi. Mais ezalaki jeudi. Siko yo la to kene ki na hôpital samedi. Sa docteur a yebi sibiso ndenga zali wana kabola li sae. La to ye vendredi wana na église. To ye na église bo docteur a lobi na biso to zonga. La to zongi Tokoti na biro na koti na biro na kutela dia kaanga na bi dia kre manase aza grave abi manase salini dia ka banga bi salini na bite ba block e kwelela kiye na bi naza besona kusa na passer ba route abi ma sero kutana ai atuni mwana saliwa abi na bi na tike na kati ya mutuka
nazoe bandenga komema ete soko memie a crier soko salivo a crier to sali kolone stola la kate jaka bi bon tika e kakakuna le pasteur ya ki passer fallait voyager kolane landaki lobi na le pasteur asisa ki kote ya awa bisunga na vani na kwana na ke komema manase albi mama na okomema nga tazo crier na bende kana mutu na bi okazia ngo passer ba uta zo kende na kangia na na mapeka na nga to koti na bureau là de côté na bureau pasteur pasteur ba route pele tozo kota e pa zo kota atuni nga maser nini na bite pasteur mwana na ngaza na pasi abukani basin alobi to bonde l'ensemble là to bonde l'ensemble sili manase sikole là to bonde l'ensemble manase lobi mama vandi sanga na bi oh na vandi so avi vandi sanga malembe na vandi sie là na vandi sie pasteur ba route azo bi manaka ta bureau atali abi oh maser avandi ngabi avandi parce que bauso tchile sou maboko mbala moko oxyo katinanga na bi merci seigneur na moni guérison manasé mato bi mi boye to zongi na ndaku la to zongi na ndaku manasé bi se ki fara na bisona kata mutu ka frère comme ça bi frère comme ngai na kotato la nzambe soki nga na telemi na kotato la nzambe yote le kalbo soto tato la nzambe to komi na ndaku ezale ki dimanche dimanche manasé asengi mama na biso abi mama boye mokoko na ye albi mama pesanga bakaye na nga na sala abétude na ba examen mama lobi o sa abétude o ka sa ba examen dengeni abi mama yo sanga kondima na ese no cha kondima na kotele ma muto nga zo loba a kotele ma azali deja gonflé a ko ka ko sala toilette ite a ko sala mouvement te azo baka bo cha kondima na kotele ma va papa nya tama kona kishasa na kotele ma siko biso pete ko vanda wana ale manase na toujours le zaki lundi fana ke ni musala Nabi manase mikoleleke bele une semaine yango na zo salate na ke le musala na ke suko sombelo babiloko abi sava docteur bakali biloko apete pona ni pona ko sala sel ezali passe poko ta basena donc attends zo sala urine il faut crier donc basse ezaki benda ko bukana docteur alobi bo saka solution ali kama biloko apete babui pona asala bien sikola na zo bima bona ke le musala avant kuna bima na ke musala otiko sukola Namona manase na kiti akangi kiti azo crier oh docteur Jésus oh. Mama benginga este bima na chambre otamra mwana zo sala barbina ya bougete ya zo bouger na tele maboye na monde baka nini oh na yoki posaka na tele ma na vandi pe mingi na yoki posaka na tele akangi fauteuil wana atelemiti azo kaka pasa zo crier namona kaka lobi na koko na bisu na koko ne mama pesanga yi saka cartable nga na sala be sei deja ya oke ko sala be examen mama na so si cartable azo tungisa mama pesanga cartable mama so yi cartable a pesie la ra pesie a chango na mukongo la a chango na mukongo mama lobi cartable le ki point manase a lobi na zana kondima pasteur baruti deja bonde li pona nga na zana kondima ale mama na biso a vi cartable a pesie a chango na mukongo nga siko na komi lokolo ka zo na zo tale ka na zo ko siko lo bate no chaka a tele mbi mama abi o ya li première pas bozela a vi cartable a longoli ya moko avanti dara avanti sili ngai siko lendu wana na siminjela na ngina bima na porte bi mama zonga na zongi na binini alobi na mama Jésus Christ c'est quoi qui après combien de jours nabi Jésus Christ c'est quoi qui après 3 jours abi bien merci au pestinga réponse a bien kola pambola yo nabi mina kei Là la kei bonga moko alobi singa mama ke ko bibisa ma sœur a permettre ngai ba ko sali sanga ba examen na ndaku monsieur nabi soya nabi na kei ka ko yebisa yi Là na zo ke nabi ah mana sa poser nga question Jésus-Christ ça c'est quoi que combien les jours elingi ko loba nini na zo ke ndina nzia na zo kanisa ka na ke fil mbangu na zo songa mbangu na bite manasi ko la mouvement na fito tombo la to sala boe mama na bon bon pe ba zo lemba lenga na zali ko zonga ndio kande manasi grande sœur na ngai ki na ndaku Abengi ma kulutu bakwa azalaka bana ko zalaka ni mwa ko lasse bilambe zalite azudi puta abwaki abi mama kulutu simbelanga liputa oyo bia te le ko la salesa na katikati grande sœur a simbele liputa alobi zela na zo la xabino ke nga na zana nzambe ya solo mama kulutu tu ko so comprendre te azo tala kaka alobi mana se ngolo banine alobi yo zela te nga de ba bondela ki pona nga yo zela kaka Maman kulu ta so comprendre te. Azuli puta bwa ke li grande sœur nangai. Maman na salo bi simba li puta na makasi. Grande sœur a simbi makasa bi eti kalate. Simba makasi grande sœur na sœur na zo to so na simbi. Grande sœur a simbi alobi bon zio zela.
Ali puta na kanenga zala kini akangili puta abwaki impa akangili puta baki depa azotambola na liputa keiti na ngambu atamboli alobi bomoni siko ndenge Yesu masi asali asali deuxième tour asali trois après troisième tour abwaki li grande sœur Ali puta abandi ko tambola. Na uti musala l'air na ye alobi na mama alobi na onsa la mama surprise na ebise ki ke Jésus que ça se quoi que peut combien de jours l'air na ko pesa bonsoir na mona kara mutazo ya bo alobi mama mbala moko na crier oxe ko ti na nda ku na ndi ko le la bi manasi o tamboli abi mama na tamboli na bi oyo yo manasi abi mama ngai na lingina banda classe Seigneur abiki sibo. Acclamez le Seigneur Jésus Christ. Bete l'encolé sous Christ ma boko. Manasse, yakalana. Yo mwana mouke fwa makasi boy. Pasteur, alobaki na mama na ye, na moni ozana kondi mate. Mama na bime, yo zo le late. Ya bi on, kole la po na zoka. Me yo koki po le late po zoka pasteur. Pasteur a se bondeli na biki deja. Amen. Manasse, Ngaza docteur Jésus te. Docteur Jésus ye oyo. Ye butabiki saka. Nani abiki si omanase? Jésus. Acclamez très fort le Seigneur. Bete la koloma boku makasi. Ne vous inquiétez de rien. Bon, quand il y a un problème, tournez vos regards vers Jésus. Soki li kambo ezali balusami sutala Yesu. Moi je peux échouer. Ngai na koki kokweya. Mais lui n'échouera pas. Mais ye a kokweya soki mokete. Amen.